Mbote, mbote, mbote ba fidèle abonné. Mbote na bino nyonso, mbote bisika bozwami, mbote bolingo la biso mingi. Nzambe alola apambola bino. To sepe lisusu komema na linya. Kozala na nzela po na kotalisana. Ba biloko kitoko o tozino mabele na biso na commune de Maluku. Tozali na groupement ya bou. Awa précisément tozana village Bangombe. Ou village Ila. Village Ila, et quand même village Bangombe. Ah, on est comme on a ma belle zoa miawa qui toque. Et ça n'a qu'à chanter la tête. Nangambu nango, ou toujours avec sa paysage. Et ça n'a qu'à chanter la diaspora à sala reboisement. Awa, alona ba bicalbitus et belé. Bakas et belé awa pour na cadre ya réchauffement climatique. À sala pendant ou sala makasi. Na ngambu na ye awande esika mabele za nakacha koteka ma botala mabele oyo botala espace oyo ya bien étendu ya bien terrain ya bien ezali en vente propriétaire a se peut koteka mabele na ye yango abengi agence El Caimon. El Caimon aye ya solo pona kozwa babilili atinda na babone na nyonso o bazali na ligne balanda. Besoin zali certainement bosenga za kosoma beleka kana nzela munene boye oyo zali route fachi beton eza ko na ferme ya mokonzi mboka awa national numero 1 na place otozali ozana batanya mingi te na moto ozana moins de 10 minutes sio mi comme il na deja awa pala tere oyo banzete za espace oyo ha babilo kwa ndene na ndenge nda kupeza na kati tere munene nango mulayeza. Et kendati na kati metokoki o limitango na 100 mètres, largeur nango eza na 50 mètres, donc 50 sur 100 pona mutalingi kosomba awa. Mais n'empêche na sima place 100 mètres wana esuki epanzani ekei ba hectare eza wana ebele ebele. Donc facilité ezali ke soko osomi na oyo mbala moko na sima kuna osomi mpe ba hectare ekangami wana mbala moko ekosunga yo ndeko mpona kosala misala na yo na nzela ya munene. Na route fachi pe musika tena national numero 1. Tozali na village Ila, Bangombe bar Ila, awa na commune de Maluku. Numero na biso pona ko contacter tokita nayo awa ou ozwa certaines informations par rapport ya mabele oza na posa ko somba ezali +243 90 40 90 121. Tolobi numero na biso ezali +243 90 40 90 121. Ou au bois qui a mis sous l'icolo, na côté à gauche, écran à yo, on commande à ke numéro na biso à contact et zawana. Ne quoi bandi on a $4,000 prix à débattre au discuter. Soit bandi l'icolo, yo pe banda na se, soit bandi na se, yo pe mata mouké. Voilà. Et zalinde, li sungi tozo sunga na biso, tala awa, makambo yango et zalia ou ekwe, makambo kitoko, ma belé ya bien, et zanga problème et za pla. Tere lala omuni sima wana nyonso ekenda o sima nango siko bektar nde etandami ebele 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 awa toso zana bezo kosomba terrain oyo okukipe ko profiter na okazion wana terrain oyo liboso na ndako ekomi place ya depo na ome sima kuna osombi bektar wana pona kosala ba culture oyo lingi abele za kitoko na +243 90 40 90 121 nde numero na biso voilà. Na $4,000 obengi oye okutana mukolo na mabele bo discuter osombi yango benga ko hésiter te ezali na village ya Ila na groupement ya bou na commune de Maluku ville province ya Kinshasa awa mutuka nawe ka ndingo zo mona voiture ata ya se wana ekokota awa mutuka nyonso ekokota ekoma na place oyo oye na voiture na oti na kati ya mabele oyo place lopango no ezole kaka na nzela munene. Autant à quelques mètres longue l'emprise à l'état, suite wana au côté de terrain na yo. Ndeko, partagez vidéo oyo, ou like ango, kabayango, bandeko bazana bosenga kosomba pe ba biloko, bazala petit na contact ya batu mususu te, bo partagez vidéo oyo na bandeko, na ba groupe, partout, bisika bozali, ou like ango, ezali gratuitement, ezali misolo te, sans argent ni rien payé, ou like kaka, ou partagez vidéo. Et ça la kabiso bien. Yango ezo sala ke chaîne na biso ekenda liboso. Contribution na bino soki misolote soko sombite kaka pona partage pe kaka pona commentaire
pona ba remarque ba suggestion et sala kabiso et loko moka malamu et surtout ko like yango yango nde contribution na bino munene opso za kosenga. Alors tala nzela munene mabele bandi awa na plus 243 numéro na biso 90 40 90 121 obengi ndeko toye otali mabele osomi mabele ekomi ya yo libela obongisa venir na otala moninga ndenge asala na ngambu aza kolelaka yango bambongo mikolo nyonso eza na cadre ya red plus mpona réchauffement climatique me na ngambu oyo soki osombi yango oza na bomengwa monene osomba wapi omona mabele ya 50 metres sur 100 ete kama na $4000 a décité. Voilà.